Moi, non, ndeni mikolo ya bwaki singa bo. Bon, moi, suki ya pembe nanga. Bon, moi, suki ya pembe nanga. Ndeko, c'est quoi ça? Benita, Ndeko Benita. Bon, babenga onini, bonjour. RC pour Sanibalobani, bonsoir. Akabola. Nava maman, moi information, ok? Moi flash info moko, to connecter comme ça, to partager na bino. Moi flash info moko. Nakabola. Na bino bande konanga. C'est vraiment urgent. Na tenir na lobelango sikoyo. Ezaki lo moko fallait to solango bandakala elongo na jeune fille nanga mais tant ezopesa nga mobulu na single na single boseka single nanga te bosi bomona ngo ebele na lela ngo grave eza parmi bilamba liboso na somba ton na yana mboko dona lela ngo grave boseka nga te mabe na pardon boseka single nanga te bosi bomona ngo ebele bolemba omona ngo te esi ekufa nango mena lata yango ka boseka yango te naosala makolo nanga naosala mwa pédicure babenga yango bongo pédicure soki manicure na bino profite kosola na bino mwa moke likambo oyo likambo ya bana bandeko nanga likambo ya bana c'était prévu tosala yango na jeune fille nanga mais tant ezopermettre biso te oseka suki ya pembe nanga tika mwana tala suki ya pembe moninga wana suki ya pembe me mabende sikoyo eza ya kotanga na ozela yango eya ebele ezoya te baninga baza nango kaka kobomba yango na se ya baperike nga na oluka yango eya mezoya te boseka yango te baloba yango bongo mabe na soki ozalaka te singa wenga eza baproblème nzo bapédicure nga nayebaka moi information oyo eza motu ya bandeko nanga oyo tolingi tokabola eza mpona bana na biso bafoto ya bana etu c'était prévu tosolola yango na jeune fille tosala yango na jeune fille parce que ye nde aza na mwa maîtrise makasi kote wana mais temps na ye ezopermettre biso te et plus tozozela ye plus situation yango mpe eza kosagrave yango nalingaki ata na mwa ngonga moke to partager yango na bino eza mpona baimage ya bana na bareseau sociaux bandeko ebele batuna yanga pourkui nabombaka elongi ya koko na nga ata natiaka o pourkui nalingaka kotia bana te baraison eza mwa ebele oyo nayebi déjà avant même nakota na monde ya Facebook na banzi nayebisaka bino ke naza na Facebook 3e année na nga na Facebook yango oyo donc eza likambo nayebaki yango déjà avant na kota na monde ya Facebook bandeko na mutuka ndezomona na eza ba problème donc yango wana naza pe na moi disons naza moi prudent côté wana na kosala ba publication ba vidéo ya bana to ba photo ya bana to ba biloko wana donc likambo nazomeka koyebisa biso awa na yebi yango déjà moi kala alors plus likambo yango ezokoma grave likambo yango ezopona bana mike ya basi ya mibali pe je pense mais mingi eza pona bana mike ya basi donc bano baza na moins ya 18 ans bano baza na moins ya 18 ans yango tolingai tosala yango na jeune fille ye nde aza na maîtrise côté wana mais malheureusement temps na ye ezopermettre biso te na classe na ye moko na mwana donc azozala pena na temps te mpona biso yango nalingi nasala mwa nini moko ya moke kaka
eza bien soki toko partager vidéo oyo bandeko nanga ezala bien ata moi 100 congolais soki bayoki yango eza malamu. Merci bandeko nanga. Problème eza nini? Problème eza ya ba photo ya bana na ba réseaux sociaux, na Facebook ou na ba réseaux sociaux en général. Bon remarquez que son na tie ba photo ya koko nanga na umisa yango te. Na koko tiango ta mususu pona 1 heure ou 2 heures du temps après na longoli yango. Ba commentaire eza kolobelanga eloko te. Eza par rapport peut-être ya moi événement nde ça la komona rarement vraiment. Et de fois na bomba kelongi ou soki na ko publier eza kaka côté apesi mu Congo. C'est pas pour rien bandeko nanga. Eza na tina e eza likambo na yebi yango déjà avant na kota na monde oyo ya ba réseaux sociaux na yebi déjà likambo bandeko nanga. Problème eza nini? Problème eza ke eza na bande moko ya ba criminel na Europe awa. Ezala kino na Europe de l'Est. Basalaka ba vidéo ya porno ya bana. Alors, na manque ya bana, ba enlevaka bana, moi ba mambe bele salemaka pona nini pona organisation na bango na bandeko nanga. Alors lelo ba réseaux sociaux aidé bango ezelo moko ya kala. Lelo mena ba réseaux sociaux aidé bango bazozwa ba vidéo ya bana na ba Facebook na ba moyen nyonso na ba moyen nyonso kako tozo salaka ba publication ya ba photo. Eza bande moko ya ba criminel. Ezalaki na bamboka lokwa ba Croatie, ba Russie, ba vice russe, ba benga ngoni. Russie ya pembe ou Russie ni ba Russie wana moi bamboka mike wana kuna ya Europe de l'Est, bangonde bazalaki na nini ya criminalité wana. E bandi komata malembe zo ya ba Pologne, ezo ya moi bamboko na Italie peza. Banda kala en tout cas na landa ngona ba information na ba reportage ebele. Eza na ya mikolo na ya bana. Alors, maintenant, lelo bakomi kosala monde nini komi epa na biso pe awa. Ba mboka oyo eza makasi na bande ya ba criminel wana eza Belgique, Allemagne, France. 3 pays oyo. Bangonde bazana no numéro 1 epa na biso awa. Italie ezala nango de abanda kala. Mais ba mboka oyo eko kota siko na kati ya série ya criminalité wana eza Allemagne, Belgique na France. Mingi toloba ebonga na bango esika bavandi eza epa na biso na Allemagne awa na frontière entre Allemagne Belgique mboka ngo kombo nango Aachen ifo ezala mboka moko boye Aachen Aren un truc comme ça nazotoka na za makolo na maya moto dona otoka grave bandeko nanga bo comprendre nga eza donc toloba ke ebonga na bango eza place wana place laboratoire na bango eza na frontière entre Allemagne na Belgique. Bazo enlevé bana basi na bana mibali pe et bazo kozwaka ba image ya bana na ba moyen oyo ezopesa mela bango. Donc ba photo ya bana na Facebook, ba koki kozwa ba photo ya mwana bazwi photo ya mwana na Facebook, ba travailler yango na ba film na bango ya ba pornographie o baza kosala wana ba film porno ya bana bandeko nanga. Yango bomona ke na linga penza ko publier ba photo pardon ya bana na ba réseaux sociaux te ezalaka na raison wana. Et même kutu obombi elongi ya mwana bazana capacité ya kozwa photo wana ba travailler yango ba longo lindengo bombi elongi même o publier ndenge ya mukongo. Donc bazana ba méthode nyonso bakoki ko sala de façon que bazwa image ya mwana wana pona ba film na bango ya ba porno oyo baza ko sala ezo pona race te mwana nyonso oyo azokoya na libabe na bango bazo sala yango. Voilà raison pour laquelle depuis nazana mondo ya Facebook na linga kapenza ko bana na Facebook te ezalaka nanu pona raison wana. Et raison mususu eza pe moko pe moi balikunya na biso moto yebi yango entre biso mikolo de toute façon eza déjà combien plus forte raison na bana ya mike o baza ba innocent baza na esprit ta musu ya makasité. Donc voilà moi muke. Alors eloko wana nga na yebi yango déjà banda kala bandeko na ngai c'était avant makambo ya corona bakangaki quelques bateaux
na groupe wana bato balandaka information wow nazotoka grave bandeko nanga bato balandaka information ba koki ko prouver likambo nazoloba mais malheureusement société na biso information na biso eza deux mondes différents ezalaki vers ba début ya année oyo bakangaki au moins 5 batou na groupe wana bautaki Belgique banlevaki bana na Belgique alors na autoroute police allemand ekangi bango na autoroute na biso na Allemagne awa bakangaki bango batiaki bango na prison mais tellement eza groupe ya bato belé eza facilité po bakanga bango nyonso eloko wana eza ko continuer il y a cela 3 à 4 semaines na landi lisusu information na ba chaîne na biso allemande bazo kolobela kaka même likambo donc bien que bakangi quelques-uns na bango mais eloko na bango wana eza kokoma kaka makasi alors l'état ya Allemagne ya France l'état ya donc l'état ya ba mboka oyo lokola baninga tant bazo lobake baza organiser baza pe organiser ya solo l'état aza ko multiplier ba moyens de telle sorte que ba koka ko combattre eloko wana même na ba biloko oyo bana na biso ba tok tok ba biloko non baza na ba moyens tellement ya ebele bazo kota na ba réseaux sociaux bazo contacter bana na banzi to mona pe déjà quelques vidéos et ça les mandeni ba enlèvement mususu ya bana et ça les marqué ça à travers téléphone au mona ke mutu tata moko ya mukolo asali contact na mwana akosi âge apesi mwana ta mususu âge ya 18 ans ou apesi mwana ta mususu âge ya 13 ans mwana ebi ke muto nga na sololaka na ye eza muninga na nga me na réalité eza tata moko ya mukolo et eza kaka na bande ya ba criminel wana oyo baza ko enlever bana na banzi ezali na nini moko ya France na yebi elo moko eleka na France il faut eleka na reporter na kombo nango ekiminga na mutu elakisaka pe biloko wana donc eza ba fait moko eza réel bandeko nanga eza blague te. Alors il y a 3-4 semaines passées na landaki lisusu information wana epa na biso na Allemagne awa ba meki lisusu kolobela likambu yango keza kaka kokoma grave to protéger bana to éviter téléphone na maboko ya bana sans tozala na contrôle nango to yeba mwana se communiquaka na nani ba camarade nini o mwana kutanaka na bango afréquentaka banani en tout cas soko za capable ya kosala yango te parce que biso ba africain problème na biso eza nini na banzi na lobango balebele mamespe o lobara bien mais poani nga lobela mamba bana te naza mal placé ya koya kolpesa leçon ya morale ya bana parce que eza terrain moko eza trop fragile bandeko nanga eza terrain moko eza vraiment glissante na koyi kozala lokwa ba pasteur te bana no moko na ndako baza ba drogueur mais yozo mona kaka mabe ya bana baninga bana no moko na ndako baza ba vagabond yozo mona kaka bana ya baninga na lobango ke naza genre ya mama oyo abondelaka trop en tout cas na lingaka vraiment kozala exemple te ba méthode nanga ya kopesa mwana pona mutu mususu ta mususu ekolinga ekozala malamu te yango na evitaka terrain wana mais cela ne veut pas dire que naza mama mabe netima par exemple a la bana ba télévision na wandaku en tout cas bana nanga nyonso bazaki chaque mois nazaki na télévision na chambre na ye azana ba jeune na yetango ba biloko wana ba oui ba Xbox ba biloko nyonso wana ebimi en tout cas bana bazwa opportunité ya kosaka nango na pesa ki bango chance wana. Mais le problème est que moi contrôle les alaki et pananga. Et bazalaki pe mingi ko sala ba devoir na bango na école reste ya ba devoir ezoya en tout cas et pananga ezalaki ke oye avant o sala eloko noso koki ko sala kolia soko kolia parce que de fois on peut kolia na école soko kolia et que kolia au lieu ozana on a repos il y a 1h30 ou il y a 2h du temps repos au lalito au relaxé kaka juste au vandi na likolo ya canapé undengo yo kolingela ozana on a repos et après repos eza devoir avant ko sala oyo no swetika le koki ko sala eza moi ba méthode na zaki nango parce que na kokaki quand même ko contrôler yango moi muke mais eza na mutu mususu otchela moi na télévision na chambre o koka ko contrôler yango te dou na ko conseiller te biso façon na biso ya osala na makambu to tchela bana ba télévision et na moi expérience muke nga moko pe na zanango na conseiller te moi na azala na télévision na chambre soko koki ko contrôler yango te eza ndenge moko na likamba ba téléphone bandeko nanga
opesi mwana téléphone biso moko na baboti toza na maîtrise ya ba téléphone ote des fois to senga rabana eloko ebebi eloko bloqué na téléphone osenga nde mwana ayaka ko ebenga yaka ko taelanga awa yaka ko installer nga eloko boyaka ko saelanga eloko boy maintenant comment est-ce que okozala na maîtrise ya ko contrôler makambo mwana ko tia na kati ya téléphone bande konanga okozala nango te tozala sincère totika nanu mwa balolendu ba orgueil tozana ngo ya pampa mbezanga tina wana ba téléphone tozana ngo ta mususu yebi même pas kotanga ba application oyeza nazolo baba tunyo sote mais mingi na biso bande konanga ta mususu yebi biloko wana te mena comment est-ce kokokoka ko contrôler makambo mwana ko sala na téléphone d'où tango zo pesa mwana téléphone zala sûr que okozala na contrôle et mwana yemoko pe azala na maturité wana mwana yemoko azala na maturité wana ya kozala na mwa contrôle bande konanga nazo toka grave makonanga za mbaya moto na sala mwa pédicure balobi bongo ya mabena yango na babenga ngo bongo donc pour comprendre na toka grave donc voilà bande konanga soko za na contrôle ya biloko nyonso wana te ko s'hazarder te ya kopesa mwana téléphone na sentiment to kopesa mwana téléphone na loyenge parce que biso ba biloko nyonso wana to komisa yango lix na biso et tozo salango na sans contrôle tozo salango juste pour ba mona biso mais maîtrise nango toza nango te tozo salango kaka po ba mona biso mwana nanga aza na iPhone po ba mona biso mwana nanga aza na Samsung mwana nanga aza boye kote nde to koma ko kimela ko zipa ba mabe na biso ba erreur na biso yangwana to ucho mona awa bana bazongi classe nazo tala basaki mususu bana oyo baza na 6 ans bazo mema na mukongo na bango eza idéal te pona bana mais kaka parce que kombo nango Adidas to kombo nango Nike eza sako mwana ko kende nango na sport eza sakte mwana cha ebele ya bakaye na mukongo polobi ebebisa mwana mukongo donc voilà moi ba erreur ebele o biso toza nango na vie oyo toye ko s'adapter oleke to adapter yango na ndenge sengeli biso tozo adapter yango na loyenge tozo adapter yango na lolenge na biso du po tozonga na likambu na biso o tozo lobela awa bandeko nanga bande ya ba criminel wana ezoko koma kaka makasi na tangi lisusu article moko leloka ndenge ka ya koluka mwa ba information na sala erreur ya ko télécharger yango pona mekata msuko publier yango na koluka yango lisusu donc bande ya ba criminel wana ezako koma kaka makasi ba multiplier ba méthode bazozwa ba photo ya bana na Facebook pona site na bango oyo ya ba film na bango ya porno oyo bazako sala bazozwa ba photo ya bana na Facebook surtout ya bana basi en tout cas bazana niveau ya ba bêtise ya makamuno so mabo bazako sala bazo télécharger ba photo ya bana na banzi biso nyonso to sala yango même au bloka ezana batu mususu ba bloka ko publier photo au bloquer bazana méthode ya ko débloquer ba photo na yo Facebook na yo bazui ba photo ba télécharger ba photo bazui yango ba travailler yango elongi ya mwana na yo ezoko servir bango na ba film wana oyo bazako sala wana toyebi te na venir un jour ekoya ko bima na public to fandika bozo tala bozo mona elongi ya mwana na yo ou bato bakotaka na ba site wana parce que le problème c'est quoi na koyeba te lelo ke mwana nanga azana kati ya groupe wana parce que babiloko wana ekoma codé po okota na ba site oyo elakisaka ba film wana il faut d'abord yomoko o s'enregistrer na kati kuna ça veut dire que nga espérance pona tala na kota na ba site oyo elakisaka ba film a porno il faut nga ipe nazala enregistrer kuna ce qui naza enregistrer kuna te na otala ngote des fois il est quand même na Facebook na banzi to mona ngo surtout ba asiatique bazana ngo ming vers ba 4h 5h du matin soko connecter ka na Facebook o mona ngo omona ete kaka image ya pamba mais soko cliquer likolo nango po otala yango bazo senga yo o s'enregistrer nanu soko za enregistrer pa ina bangote okokota na site wana te bato batala biloko wana bakoki ko prouver loko nga nazolo badu muto azana logique na okende ko luka nini kuna na okende lukelo kote na kokomona ngo na Facebook eleki nango plus que nga nazana posa nango te na ko cliquer yango te na ko s'enregistrer te pour natala ngo du tozana moins de chance pour toyeba ta mususu elongi ya mwana nanga ezana kati kuna tozana moins de chance pour toyeba ke ta mususu elongi ya mwana mabena ezana kati kuna ta mususu elongi ya mwana ya ndeko nangai nzazi u ndeko nangai Yusuf elongi ya mwana ne ezana kati kuna kaka soki yope oza enregistrer na kati ya ba film pornographie wana ya bana or
eza culture na biso te babiloko wana tokoki peut-être ko déborder ndenge tozo déborder lelo ya ko adapter ba culture ya batu mais na ndimite ke tokokende ti na niveau wana ya ba film porno ya bana. Je ne crois pas que eza na culture na biso. Peut-être moi batu mibale o bakomi maboma hein, bato ba perdre penza kibo biso nyonso, mais malheureusement baza mingi te. D'où soki bana na biso pe baza na kati kuna toza na chance ya koyeba yango te bandeko nanga. Alors seul moyen oyo to koki ko éviter yango bandeko nanga, c'est bien kolakisa bana eza mabete. Facebook eza wana pona biloko wana, mais malheureusement mokili eza ya kobeba sur tout le plan. Mokili eza ya kobeba na lolenge nyonso bandeko nanga. Na banze pa na biso eloko oyo babengi ke nini eloko oyo bana babota maka mutu ya kopasuka awa. Na banzi toyebi yango ke bayebisa biso ke eloko wana basala yango mwana deja na libumu. Eza ba esprit bandeko nanga. Eza te ke mutu wana ta mususu forcément il faut kaka ya ko simbo na liboko, aya ko chao liboko na libumu to asimbela yo mwana. Non. Aosala yango te, eza kaka disons eza bablo moko ba communication moko esalemaka na esprit. D'où babiloko ya ba réseaux sociaux oyo pe eza na ba makambo ebele. Naza mutu wana ya babinzambi te oyo na ya websa batu ko tia kabelu te parce que kabelu eza boye, parce que kabelu eza boye. Entre temps yo moko ozo ko salela pe ko salela internet te eza biloko ba demo bozo te ya batu. Facebook eza demo mais ye azote ya batu na Facebook. Donc nazalaka penza na ba logique wana te, mais awa tozo lobela eloko oyo eza réel. Eza eloko eza ko salema bandeko nanga. Soki bolandi ba information et décourager anga parce que tant nakutana na ba information bongo ata bozo yoka te na tiaka yango quand même na expliquer bino mwa muke, mais tellement eza na culture na biso te ndenge nyonso makambo eza na culture na biso te. Makambo bato toza ba politicien bosala politique yango ndenge sengeli bozo sala yango te. Oto olata sexy bolata sexy yango ndenge bakolo nango pe balatela yango to olata yango te. VIP bosala VIP yango okendo kuta kamundele na VIP, okendo kuta mutu aza na VIP mine komi jaune na pondu. Donc eza ba biloko batu bandeko nanga soki to adapter yango te na ndenge sengeli toko sala yango na lolenge o toza ko salela yango. Donc voilà moi muke eloko wana eza vraiment kokoma kaka makasi et pas na biso na Allemagne awa na landi lisusu information il y a 4 semaines, pas 3 à 4 semaines, et lelo lisusu na meki lisusu kotanga article moko eza toujours kolobela kaka makambo na bandeko nanga to protéger bana. Nazo obligé mutu te, nazo kabolagiste makanisi. Parce que c'est ça notre communauté. Soko lobby, il faut lobela na ba forme nyonso po batu ba comprendre yo. Nazo ko obligé mutu te. Oya Monique eza bien pona ye, ba photo ya bana nyonso na Facebook. En tout cas, ndeko nanga bonne chance pona yo. Peut-être moi na yo e kokwela nango yete e kokwela ka bana batu mususu. Mais oya Monique eza important bandeko nanga to protéger bana, to éviter ba photo ya bana na ba réseaux sociaux. Na banzi bomona même ba star mingi bachaka bana na bango na place publique te, ou star en général, politicien as star, religieux as star, nyonso to yebi kaka na cadre ya star makambo ebele za obakisama na star, et pas na biso to kansaka star eza kaka musicien. Non, star eza ba politicien, donc eza makambo ebele belé. Peut-être un jour to meka kolobela on to mona ke bachaka jamais bana na bango na place publique, rarement vraiment. Soki eza vraiment na ba condition moko boy, c'est pas pour rien bandeko nanga, eza pona ba biloko nyonso wana, eza pona ba danger, eza tellement ya ebele. Alors moi mukio nazalaki nango pona kabola na bino mama Kati ndeko Youssouf bandeko nyonso bazalaki nangai awa. Moi message ya mukio nazalaki nango poto kabola eza yangwana, eza kaka na Europe te baza kozwa ba photo ya bana, eza partout esika oyo occasion epesa meli bango bazwa ba photo ya bana pona osala ba film na bango ya ba porno na bango basala kawana ezali bato baskendaka na babisika wana nde bakoki koya koyebisa biso ke non makama espérance azoloba eza ya solo. Mais malheureusement lokola eza na culture na biso te, eza moi pas si vraiment poto yoka ndeko moko ya ko témoigner oui effectivement nga na kendaka yango na talaka pe ba film wana ya ba porno ya bana. Ich liebe dich auch mein Schatz, danke schön.
Donc voilà bandeko na ngai to batela bana eza bien to sala yango, mais malheureusement ba risque ezali. Alors to protéger bana na biso oleke lobby après je ne sais pas combien de temps okende ko trouver elongi ya mwana na yo ou yo mona mwana na yo na face mususu, mekuna ezana batu mususu o ba monaka mwana na yo na face mususu na bamboko bisika to vandi makambo ya mabe esale maka tellement ya ebele bandeko nanga eza kaka o s'intégrer mwa muke na makambo eza ya tina kolanda information kolanda eloko boye. Oh my god, nazotoka grave bana, nazotoka grave bandeko nanga. Donc oko comprendre na banzi eza makambo ebele ya mabe esale maka. Même na eloko ba français babenga soki moulin rouge na bangwana eza epa na bino na Paris wana soko landi ba reportage to ba documentaire oyo elobela makambo esale maka na moulin rouge wana eza incroyable. Même bana ya 13 ans bazala na kati ya moulin rouge wana ba riche bato mbongo balingi konuna te bayaka kwa bize na bana mike na bamboko bisika toza balobi ke mboka ya ba droit ya loi ya makambo ebele, mais na ba moulin rouge na bino na Paris wana bokoki ko imaginer te makambo eleka na kati kuna. Donc moi message ya muke nazalaki nango eza ke to batela bana bandeko nanga ba réseaux sociaux eza esika ya bana vraiment te to koki ko sala yango peut-être un anniversaire ya mwana to na mwa eloko moko boye ezala habitude te ndeko nanga. Et puis soko sali yango après avoir ko publier ba photo ya bana longola yango na banzi bomona na sala yango na ko publier photo ya bana ya koko ya oya mikolo eza nango problème te tozolobela bana mike place eloko yango eza ya bana mike. Donc bana ya mike de 0 ti na moins ya 18 ans bazo sala yango bazo zwaka ba image ya bana. Alors au publier to commenter et quelques minutes après ça koya au longoli yango na Facebook complètement kotikaka ba photo ya bana e wumela na kati ya ba réseaux sociaux te kotikaka ba photo ya bana e wumela na Facebook te bandeko nanga ba risque za ebele. Reste ya ba information biso nyonso toza na accès ya ba information bo vérifier bo luka bo landaka information bokokuta nango soki nakuta ni susu na information wana na koyebisa bino. Donc pas na biso na Allemagne awa na frontière na batu surtout ya ba côté wana ba côté ya ba Aken wana en tout cas boza la sévère na bana parce que bazo enlever pe bana dehors ya kozwa ba photo ya bana na ba réseaux sociaux bazo enlever pe bana bandeko na ngai. Alors boza la vraiment comment on appelle ça bozala ekenge na bana bo surveiller bana ba mouvement ya bana nyonso e kozala malamu mingi. Et quant à ba photo na Facebook pona biso bana basi bakoli eza penza danger mingi te, mais bana oyo ya mike bana vraiment bazana na âge ya mike en tout cas bandeko nanga to batela bana. Voilà moi message nazalaki nango pona pesa bino ezoko salema presque partout sauf peut-être pas na biso na Afrique ezosalema na makamususu ou même pas na biso na Afrique na banzi histoire ya Boko Haram o ba continuaka kolandela ngo tilelo histoire ya Boko Haram na Nigeria et suki kaka na guerre ya koboma batute ba jeune fille nyonso oyo Boko Haram enlevaka bazana ba mboka bisika biso to vandi awa basalisa bango kindumba ya makasi basalisa bango ba film porno surtout na Suisse nde place base na bango evandi bano nyonso baza ko enlever na bamboka pembeni nyonso. Donc Boko Haram azo sala mambo ebele epa na biso meza kaka soko oza intéressé na ba information ndoko yeba makambo wana e nyonso wana eza ko salema a bandeko nanga ba européen baza mitema mabe ba européen baza batute. Donc moi faiblesse nyonso epesa maka epa na biso ezalaka raison na bango ya ko salela mbongo d'où makambo Boko Haram wana na ba Cameroun ba mboka nyonso ekangami na Nigeria bana ya basi baza ko enlever mingi baza na Europe awa bazo salisa bango kindumba ya makasi bazo salisa bango ba film porno. Donc eza vraiment makambo belé ya mabe mokili eza ya kobeba to batela bana bandeko na ngai to protéger bana na biso eza motu ya mingi. À quoi bon ou publier ba photo ya mwana na Facebook et après ou éviter eloko nini ko salema na ba photo wana et après wana je pense que tozomona motema mabe oyo mwamba likunia moko boyezanga tina oyo eza entre biso na biso
elo nini elakisi ke ezokende pa ya bana te eza na bato mosusu eza kaka bapense na ye ya mabe nga na kroyaka na nga na babiloko wana te okindoki o nini mais énergie ya mabe mutu moko avandeli yo foto ya mwana azotala ngo na énergie moko ya mabe na ambiance moko ya bien te bandeko na nga efonctionnaka pe efonctionnaka pe na banzi bamabe mingi ezokoyela biso lelo na vie te eza kaka bamembre ya famille na biso bamabe misusu ezoyela biso na vie tozoyeba esika ezouta te bamabe misusu bablocage bamambo ebele misusu ezoyela biso na vie tozokanga banoko bafamille na biso des fois bandoki pamba bapasteur bazoimplike biso babilo omo na mutu des fois oyo ezalaka te c'est vrai que ça existe mais des fois eza déjà motema mabe oyo biso moko tokomi nango bandeko nanga kolingana te oyo eza entre biso toza na problème na bolingo toza deux mondes na likambo babengi bolingo bandeko nanga alors tant mutu aza na énergie ya mabe il faut za un esprit ya makasi il faut un esprit ya makasi pokoka ko dominer énergie ya mabe wana soko za un esprit ya makasi te ndeko nanga okoka ko dominer esprit énergie wana te eza likambo atia likasa boye te tia eloko boye te eza kaka kozala esprit makasi preuve ane ke toza na bino na banzi bino moko boyoki yango awa combien de fois basalelinga baprophétie ya mabe mutu azolanda émission ate mpona nini lunika kolobela makambo ya mabala alanda peut-être baémission na ngai nyonso tayebi combien de temps te na kauka mongongo oyo nalobela mambo ya kongo ntinga moko na taye na bi te bakongole yango ozoloba na bango makambo mboka ezointeresse bango te tika na pema na nazongela parce que masolo ya mboka na biso eza socio-culturel mais en pleine émission mutu asaelo prière aliwa alobi okokufa soko saleli Jésus te bandeko muto yo mona te muto ayebi yo te ayebi vision na nga te na misu na bino bato balanda émission eza wana ti lelo ndeko wana tosolola na nakangela pe yekanda te ti lelo de fois kosolola pas comme tel plus que numéro na nga na WhatsApp bato bazwaka aza na numéro na nga de fois bonjour ou de fois atindelinga pe ba vidéo ti lelo mais bino moko boyoka et misusu abino moko bomona tindela biso boye soko tindite na 2 jours ozokufa soki naza parce que naza na esprit wana ya makasi eloba mwana mama na ngai ke oza mwana bilaka biloko ezolengisa biso bazochaka biso maboko bichaka na baeglise eza babiloko apamba wana bandeko na ngai faut kozala na esprit dur or malheureusement toza mingi te oyo toza na esprit dur wana toza mingi te du to protéger bana to longola vraiment sentiment wana bana ya mike bano baza déjà na ba 18 ans eleki eza nango problème te nga soki na linga pena ko tia ba photo ya bana mingi te musala o nazo sala eza moko pe ya ba problème nazo ba menace mbala combien na banzi bino moko boyoka yango déjà eza te parce que bana baza extra mais eza juste ko protéger bana mwa muke na ba danger na musala ya ngambu oyo biso to memi na bano basi baleki na bango déjà 18 ans baya neomi na biso bayaya basi bakoli problème ezate metozo lobela awa bana ya mike oyo baza na se ya 18 ans donc ba filme na bango baza ko sala wana e bandi de 0 ti je ne sais pas na âge nini ya bana oyo bango baza ko zwaka ba photo ça veut dire que bano bazo enlever ba enlever yo ba salisi yo ba filme na bango wana après soki ba ko décider ba boma yo ba bomi yo soki pe ba kolinga ko tiko na bomoi ba tiko na bomoi mena lokola bana baza mingi te bazo sala nini bazo zwa mena ba photo bazui photo ba travailler elongi ya mutu yango to mona même na ba film belo totalaka ba publication par exemple ya ba modèle oyo ezalaka bozomona modèle azo sala présentation ya ba dessous donc présentation ya ba soutien ba sous-vêtements ba biloko ndenge wana souvent mutu oyo batie nzoto na ye eza yete donc nzoto na elongi des fois ezalaka pe sauf ya oyo eza pena na réel mais na ba catalogue na ba film des fois ba travaillaka yango bazui par exemple nzoto ya mabena bazui elongi na nga espérance ezalaka donc eza à peu près ba biloko wana oyo nde eza ko salema donc bazui ba photo ya bana ba travailler yango et basali yango basali yango na ba film na bango baza ko monter wana naza mal placé ya koloba bato baza makasi na technique nde bakoki ko aider biso lolenge nini esalemaka mais ce qui est sûr eza vrai soki bolandi information bomona makambo na sikona kipe makolo na ngai po ngonga epusani moi message muke otozaki nango po tokabola yango na eza ndeko nani azana so na che mutu bomona suki ya pembe na ngai bien
bosa azwa te bandeko na nge pesa meli mutu nyonso te zo tozalaki na ndeko Mukamba plaisir akozala na yo ndeko Nzazi plaisir akozala na yo ndeko Yusuf plaisir akozala na yo mama Kati merci na kobetelanga maboko tozalaki na ndeko Titi plaisir ya kozala na yo ma benasone de moi ich liebe dich mein Schatz du bist mein Engel danke schön dass du da bist tozalaki na mama Ngamu Yemura mukolo étoile rare tozalaki na ndeko Victor tozalaki na ndeko Lindo merci ya kozala na yo attends tozalaki na MB babi la grande dame respect na basi ya respect na ba grande dame ya Congo tozalaki na ndeko Nzuzi papa na bana boni oh là là naza na live non tozalaki na ndeko Serge esengo ya kozala na yo ndeko Serge batu misusu na monaki ndeko Mpangi banani lisusu na monite na monaki tozalaki moi ebele vala bandeko nanga moi message to soki toko partager message oyo ekosala mabete naza na émission je te rappelle s'il vous plaît pesanga juste quelques minutes na komi déjà nasuka tozalaki na ndeko Claude je pense qui est encore na monité en tout cas ba o na monité na bakombo o na koki kopia mbote na bakombo te bolimbisa ngai merci ndeko na ngai to sala partage eloko nazoloba eza blague te eza sérieux bandeko na nga bande ya ba criminel wana bazoko koma kaka makasi et to protéger bana to contrôler ka ba téléphone ya bana ba ordinateur ya bana mwana koma na kananani mwana solola kananani mwana zala kana banani ekosala mabete ekozala malamu mingi to éviter toza déjà na ba problème ebele alors to éviter komi bakisa ba problème bandeko oyo na moni ba kombo na binote bo limbisa ngai bandeko nanga samedi ezalaka jour na biso ya ba dédicace soki ekopesa tokutani samedi malheureusement eza na bizaye na ngate eza pasi pona dédicace bino nyonso eza vraiment pasi oyo na koki jour wana na tangi bakombo na bino bo comprendre nga o na koki te bo comprendre pe ngai ke eza facilité boza tellement ya ebele eza facilité ya kotanga bakombo na bino nyonso en tout cas eza ki plaisir ya kokabola moi information ya muke oyo na bino bandeko to considérer yango na ndimite ke naza ngai moko oyo na landi information oyo plusieurs fois na yebi yango déjà banda kala avant même na kota na monde ya ba réseaux sociaux oyo na monde ya ba Facebook oyo et eza ko continuer eza ko koma kaka makasi na ndimite ke na koki kozala ngai moko kaka oyo na landa yango et voilà bandeko nanga yango na lobi non to meka ko partager yango malheureusement ezo sala bien au publier ba photo ya bana baninga ba commenter moi maloba kitoko pe ye bolobeli pe moi na pe moi ba parole bien eza mabete eza bien mais mondo toza ko tambola des fois ezo permettre biso na makamsusu te mai nanga ekomi malili makolo nanga esa esu bien te alors naza obligé ya kotika bino bolala malamu bana mama bisou ya ebele balobi ba allemand na journal wana pona bandeko baso continuer kotuna na journal oyo ba allemand ba bimisi a journal oya Chilombo ba allemand balobi nini ezali elo moko tolobaka na sima ya mobali ya makasi ezalaka toujours mwasi ya makasi na sima mobali ya mwasi ya makasi ezalaka pe mobali ya makasi na banzi biso nyonso toyebi eloko wana nde eloko ba allemand balingi baloba place wana eza oyo eza awa balobi boye eza journal bozomona vala balobi boye hinter einer starke Name na sima ya kombo ya makasi na sima ya kombo ya makasi steht eine schwache Charakter donc na sima ya kombo ya makasi ya Chilombo ezana caractère elemba donc caractère schwach eza donc schwach donc mutumo boya lemba mutumo boya la na ye donc mutumo boya lokwa safu mutumo boya lokwa ngai soka ba sopima ya moto alembi
Shivak. Donc Shivak eza ya wana Shivak et ngoloba et ngo expliquer bongo Shivak. Donc elo moko voilà. Donc voilà eloko ba alma ba lobi awa. Yango na meki ko expliquer na meka ko kota na Google nata la Shivak o na ba traduction mususu Google apesa kinga possibilité comment on appelle ça bulldog mbwa moko ya ba américain. Maintenant na zongeli lisusu Google ameka ko expliquer nga lisusu bien pona ngana longola kombo na ya bulldog na chaki mais na ndenge ba peseli kombo na ye na référence eloko balma balingi baloba awa ezoko concorde bulldog tanto kuta na wana ngoto banga no ba mbwa ya minene wana ba mbwa o evimba wana oyo ezaka face mabe ozomona mbwa moko bo tanto mona ngoto banga no ozoluko kima mbwa wana. C'est ça kombo ya Félix ezako identifier pour na biso ba congolais. Je pense que c'est raison même pour laquelle oyo ezosala que Félix azana mutu ya mboka na biso. Ezakaka pona kombo na ya Félix. Soki azalaka na kombo ya Félix te ndelo azana mutu ya mboka na biso te. Je pense que tant Martin Fayulu ba élire Martin Fayulu tolobaki ndakala et tout. Par rapport ya kombo ya Félix oyo kombo ya Félix ezako incarné. Donc voilà eloko balma balingi baloba. En tout cas fona luka journal oyo natanga nyonso makambo ezoko loba na kati apona koka ko expliquer bino bien. En tout cas il faut vraiment muto azana journal oyo atindela ngango eko sala bien mais lobi en tout cas na tambola na ba kiosque fona zo journal oyo natanga ngo bien. Donc voilà eloko ba alma balingi ba yebisa biso. Na sima ya kombo hinta oyo don place babandeli wana hinta elakisi na sima. Don na sima ya kombo ya Félix ezali don na sima ya kombo ya makasi ya Félix Stark elakisi makasi. Don na sima ya kombo ya makasi ya Félix ezali influence kaka ya pamba. Donc ezanango voilà mutu moko alemba na ye mutu moko de faible na caractère. Donc influence wana ya ki kombo wana ebangisa bisote. Mais soki to tanya ngo lisusu ndeto meka susu ko bakisa maka mususu na banzi ke nazanga mon côté. En tout cas mutu na mutana ndenge na comprendre calmement. Mais je pense que soki na comprendre ngo bien et loko ba allemand balingi ba biso awa tout simplement que kombo ya Félix ebangisa bisote ndenge ebangisa ki biso réellement na sima ya kombo na ndeto bengi béton parce que aza Chilombo parce que aza mwana ya Tshisekedi parce que papa na ye 38 ans ya opposition parce que papa na ye le premier docteur en droit oyo existate na réalité et ba titre nyonso inutile wana yango esali ke ba congolais tozala influencé par rapport ya ba titre wana mais na réalité ba allemand balobi eloko ezakuna te. Donc o ba investisseur allemand bakei o ba allemand bakei osala boye bo bangango te allemand amto sakana ete bandeko nanga bo sakana ba français na ba allemand te. Donc voilà bandeko nanga ba allemand ya moi miyibi nde ba kende me l'état allemand na muto alolenge oyo bobo sana bana mama. Donc voilà eloko journal na biso oyo elingaki koloba ya Claudia de moi bisous ndeko Alpha je pense bisous na bino nyonso bozwi chance à mona suki ya pembe na ngana za suki bo sepeli nde bozana bomo na suki ya pembe na et ça la peu bien ça pe na moi confiance à elomino moi mama likamni nango kaka belu kaka ko bomba ka periki bomba bomo na moi basuki ya pembe na esa elenge wapi o sa suate bomo na moko ezawa na linga ngo fa wapi esa la mo fière yango bomo na esala bien bazala pe na confiance en nous banga elomino ko likamba ni ka ba poudre moi maman bon alova bino sokutani bye bolala bien trop de love pour na bino ça la peu bien non moi sans maquillage moi sans poudre ça la peu bien aux amours bangel lengo wapi